tobina batengama tobina ngo nanga na ye toyebani ayebi ke ngana osala cri lo wa ete ngana osala cri koleka ozomona naza général na bango tout benga bango nyonso yebisa bango ke ngam na général na bango na silikisi ko. Merci. Naza général général ya bataillon ya animation ya Afrique. Naloba nalola baba reko zalate kuna nalola agene komela mate nalola naina bwaki prétentieux prétentieux papa prétentieux papa naloba batalolendo ça veut dire ils ont makam végétal ta maman ko shobi pe muta somene mutu keza ma escort Francesco keza ma escort kokodi pas bien filé na ndengo oza lelo pas Fabregas na ba cri to ba non na ba cri au bois pas bien filé na ba cri o eza et pas Fabregas o komi tia na place nini ke kuna eza ki mie to a oza mie est-ce que ngo na zebsunga na général Villanova est un grand orchestre, c'est un grand mouvement. Comprends? Philémon, c'est un frère à moi. Je parle de bien Philémon. Bah oui, Philémon, c'est un frère à moi. Oya nangai kozonga nangai na Villanova. La toute personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre journaliste d'investigation, Enoch Binta Oabino à Monlobeli. Merci d'être partout. Vous allez tellement ébélé avec vos messages, vos commentaires, vos motivations, vos suggestions. Ça nous motive de bien travailler, ça nous motive en tout cas de faire ce job comme il faut, très chers internautes. Alors, je m'en vais pour dire un grand merci à toi qui est derrière cette caméra, lui c'est Imak Makengo, mais aussi à la réalisation. Big up à toi, cour de cassation, blessing Casemiro, Casemiro de la presse, je te salue, tonton H, je te salue. Joyeux anniversaire aussi comme ça à toi, Naza Laza Imams, tonton Sublime. En tout cas, merci beaucoup. Alors, quant à moi, je vous laisse suivre cette émission avec beaucoup d'attention parce que Lelo Toko Solola na moi mboka Vegeta kilo d'Afrique yé azali mission o ACP ça na ba moment ni surtout à un moment quand j'ai des problèmes dans mon cœur au lieu qu'il y en a qui disent moi tellement romantique oui exactement mais je m'en vais aussi pour écouter Vegeta na lola infidélité kozala te kuna na lola nous kozala te kuna na lola déception kozala te kuna na lola c'est le cri des Vegeta kilo d'Afrique dont j'ai dit Vegeta bonjour. Bonjour Tonton son hein. Non, par la grâce de Dieu. Tonton propre. Les gens n'ont pas bâti mon bateau. Parce que nous bâti bateau na bango. Moni Villanova. Ndé boké na biso mikolo to boza hein. Beaucoup trop qui sérieux ma prestation ba veste ba clip na ba chemise ba veste mais avant tout Vegeta to beta maso Villanova ngalinga ko introduire ngana toujours na mwanze moyen nzambe tout peut SCP ça bato bolanda biso même Imak Makengo na zabonga besoin pe nzima nzambe potala nzambe atu ko pesa guérison nene mokonzi na biso tout exactement Jojo Zamboya longola ngai na kati Jojo Zamboya longola ngai moto kuluna Jojo Zamboya tikisa ngai kindumba Jojo Zamboya komisa enoke moto Jojo Wangana lela lisusu nani jovae Jojo Zamboya pesa nga valer babenga nga jene Jojo Zamboya tika kabato
ba ignorant na défaut jo ah j'étais dans Nzambe Vegeta très cher internaute c'est Vegeta kilo d'Afrique Jene donc beta masolo Vegeta bonne santé bonne makam non santé pepele na ngula Nzambe Nzambe sa la grâce toujours to vivre ni na moni obi to kutani lelo c'est qui ngolu ya Nzambe zo sala loboko Nzambe zaka likolo na biso quoi likolo na biso ando loba buzo qui na biso na batisi ya ba veste trop qui sérieux ils ont en fait non ça non normal les bilamba il peut les moquer na bon mais ouais ça attend neti na ba concert ko prester bongo ezala ka batene o ba to programme ka neti to beti dans le bateau beti semaine mobile ma plein ça veut dire to beta vendredi samedi dimanche tu es venu to kabola quand tu te chemise polo veste mais ezala kaka ça veut dire vous avez la nouvelle petite ta beauté on a produit un bon bozala une forme ma ba mona qui non mon ami comme ba pièce et bimaye mon va pièce vidéo mon tout ça qui donne bandé loin tout mais mais végétal mais biso ba pièce et bimi boye tout ngaza dana ba na ba master nga ba Lilia Masaku ba Cyril play na ba Jonathan Boko on est des play voilà na sala na bango na ba lo na ba débat temple et dit ma belle débat yo je sali et voilà quoi na bango ça veut dire au monde en végétal na ba pièce surtout pièce quand tu vas signer ma pièce cette veste mais pour na bato o ba être moi copa veste quoi et voilà boni ba sanga vela non vela non vela carré ba tout ba monde na bango vela non se comporter dans mon carré voilà ma solo penez ali tellement robeta belé dans journal de l'eau avec toi végétal parce que toi qui m'a ba nungu pe belé bimi koto on dirait vu la nova bomo kabola ba makambu et tout non linga pe lo to sola ngona yo végétal parce que nova na ndimite ba kabola makambu na bika vila nova non vila nova ouais non comment question na ba réponse exactement donc déjà tout le monde ba prestation est belé salami a est-ce que aujourd'hui on peut dire que gomme album au bossa kibiso et simbi na marché tout ezali malembe ko kende pour que et simba non gomme premièrement non merci beaucoup na villageois na ba villageoise na ba tout ba la bonne musique ba mourir la bonne musique quoi et album na biso ça vraiment ça restitution total ça veut dire le temps ozoka banzembo ozoka na ba générique ozo beta lelo on a partout na ba bar so tambola mona biso ça veut dire il a plaisir na biso ba villageois il a plaisir na biso ba congolais quoi kozala na mutu kwa maestro tout ça les albums mo beza trop cher tout ça qu'on a énergie mo bio ma ki énergie à solo oka ba rumba o ezana ba na monotonité rumba o ezana maloba bien rumba ezana ba ida bien oyena ba générique ezana ba nzela sika tu na ba makama bien voilà premièrement na besoin de félicitations belé pa ya Maestro Fabricas album a kitoko bon pour album na les albums na bisoté bisone to intervenir quoi intervenir dans l'album ya Maestro Fabricas ça veut dire big up à Maestro Fabricas album carton voilà on va bon poser musicien na été eza réalité sur le terrain non ba tant que congolais tant que ndenge yo za na bi journaliste mais biso tout oyebiki na minute sur la kitasa gomme ezali c'est que album ezali zo beta c'est que gomme pesa na kati beta l'album ni zo beta non na biso ki parce que bokaza tam sur la pembet non tam sur bokaza sur na ba pour na biso ya na biso ki ba album eza o ezo beta na Congo c'est que gomme pesa na beta bon yo tamola rappelle trop na boîte de la star exactement l'album o yo zo mon ezo beta non na to ka album ya papa chéri ezo beta to ka album ba innocent ezo beta voilà l'album est belé bon c'est belé section d'où les nigché tatazo bakala non normal l'album est beta
Aux obéis à Congo, tu vas bien. Et vous attendez sous 2 ou 3. Mais d'ailleurs, tu peux ça la polémique. Voilà. Non, sans polémique en tout cas. Aujourd'hui, sans polémique. Moi, je suis pas là pour. Carrière exemple là. Carrière exemple là. Surtout à Jézanon. Moi, je t'adore. Les gens qui ont vendu ça, ont plaisir à trop. Nazo boire partout. Les gens qui ont DJ. Tous les DJ comment on boit. Bokolo yo kufa yo yeba. Atape so yebi. Do kima. Atape so kimi. Do bika. Ça veut dire au moins mukile zo zongi sabat bazo sepela nga epa na nga na mona ki honneur na nga. Na zo ba prince na nga na mboka oyo ezotikala. Au moins qu'ils ont vendu. Ça veut dire photo cola, photo de ça la carrière oyo singa ki carrière professionnelle quoi. La carrière blablabla, il y a n'importe quoi, il y a comme caca, nini. Vraiment. Mais aujourd'hui, on vous traite de forcing par rapport à l'album Nabino que non, aujourd'hui, beaucoup de forcer pour que Essimba, tandis qu'auparavant, les gens qui ont sommeillé sur Bimi, si une semaine c'est trop, paf! Te forcer, mais c'est là où on est. Mais c'est là où on est là que ça qui te forcer pour. Elle est bosso, non, elle est là. Tant que tu m'as forcé, parce que biso ton toza pe wana bamusamuna bashomi ba Mélodie ba Diego ba Minions ba Diglo ba Messi ba Junior Okonda non qui encore baya basé belé baya bazo ba bosser quoi. Ça veut dire so na tino ngamoko non ni na benga na kilo na ma charge na makam na nzoto wana na énergie totale. Et homme torti ko mon ozati ça veut dire ngamo na miyebi ozomona ça veut dire so na imposer loko pour y rater à moi passe ngana faut que ça petit na biso ke mokolo yo kufa yo yeba te tout ça ngalo ta ba témoin et comment les lots na bar nyonso partout so DJ yembi ngote c'est que soirée si la guité so DJ yembi ngote c'est que soirée si la tilobi. Si le fait un bon, ça veut dire que c'est un gêne. Comprendre? Mais tu ne sais pas, je Simba, mais on comprend que Cri n'a pas de Simba. Les gens vendent dans Mboka. On est conscient que générique est Simba, mais Cri. Non, n'est pas moi. Les frères n'ont pas le bangate. Mais on a dit que Cri n'a pas de Simba. Même les vendeurs, non, par exemple, moi, c'est typique, c'est normal. Qui ne partout, mon qui va pas les lots comme Lola. Au cas prétentieux, au cas Fabrice Assila, ça veut dire que tu as temps forcé. Manu que chez ta ébi, trésor bakala ébi. Pour trésor bakala nda ko iba moi muke pour trésor bakala na vanda na Luanda. Ayebi ba ndina zala nga za ma déterminé quoi. Na yaka pona tsa. Et voilà quoi. Détermination na ils a problème té. Mais les lots na Villa Nova, ton na ko le babon. Parce que non c'est qui déjà mon avenue de ça non joue bobeta n'a pas été peut te relever là un peu donc non c'est que non voilà na ko yamba végéta bato batili moi mais tout na moins belé par rapport à album ya gomme au intervenant qui na quatre album tango kotala cri net na lola chango peut-être na to tia bato tia ka bino pour ne pas créer de polémique au chango net na ba générique ya ba tengama yo na place ya comparaison o ekangi mokili eza o wapi non comparaison te loko kangi mokili to kangi mokili te non mais évolution musique eza bongo tali o saiki lobby o saina lelo non ngam na boka ngoti tengama eza non le blanc ville wana eza maman na créer ça cria Villa Nova sala makambo nango bato babina pe biso tout obina quoi parce que to bina ras et lo comme il y a bien to bina nga bina ba bloc ezo beta voilà ba ezo beta to bina batengama to bina ngo et nanga na ye to yebani ayebi ke nga na sala cri le roi et nga na sala cri koleka ye na nenga mabete to sola zela omoni tengama ya cri na tana ngo pe yaki na ba ya mon pepi nango mais ça na ba message au tenga na pesa. On comprend? Il y a un message mon bon là. Ils ont une salité na quantité. Une salité mon qui na bois ka blo mo be non. Ngana bon.
so landeli ngana ngaso oki na lola baba rekozala te kuna na lola atati na église ekokota évangélisation ekokota ça veut dire au moins ba pasteur ba comment teya selonga ah oui selon végétal oui ba pasteur ba monter selonga pasteur na biso nani ya mundu na bosa na komona e voici l'homme mundu eza ya pasteur te pasteur so voici l'homme ya père pasteur na biso ya ye pasaka nani on ya uta kota asika ce que ça veut dire ateya selonga ayebisa bato na lola mabale ekozala te na lola nini ekozala te na lola boye ekozala te ça veut dire ayokaki nga inspiré ye epesi ye maloba oyo akoteya lobi évangile selon végétal ngana osala makambo ya bongo ntango napesi exemple moko tipika mokolo yo okufa yo oyeba te eza babiloko moko mpe eza batike moko berataka te to nabwaki lola naloba nalola baba rekozala te kuna nalola agene komelama te nalola naye nabwaki prétentieux prétentieux papa prétentieux papa nalobela bato lolendo ça veut dire naza munda message bakri na ngana ya bango ekotikala kokokana te mais succès na bango basala succès na bango na bakri na bango pa ya bongo siko ngana basala ba succès na bakri o passe o bato ba isala en succès te o Congo tamsu ba Congolais balinga ba créer installité nzoka ne non Congolais na besoin pe ya ko éduquer balifanto na palais message asa na besoin ba tibor na ba papa na ba maman tout ba va na palais ba oyoka ça veut dire ngana yebongo na nuance mais eloko poser problème tant ko ba ete que on te oyo sala ba on ba ko sala ngote te ba kokati c'est ça le problème végétal ba moni mo na biso ba ko animateur rebelle na Kinshasa ndé na boye ba kokati ko sala crier ba idée o ngana sikanga na koma ngako na ba crier belé ata 100 on comprend mais nabi ke a osona boki yango yana ka normal c'est da cap ba PC brassa o ba kokati non ngamba ka mwana zati wala za ba sera époque na bango ba sala ka na bango a de mena brassa na wana makam na bango sku ngana za général ngana za gene ya village ya Villa Nova esika oye pa utazala on comprend ça veut dire ngana général ngana gene ngana mapua ya kusakana ti ozomona na zana ba capacité na ngana animation na ngana nzoto na nga onga na yebi na ndenge na nga soko ye olekate tu vois mais naza mutu moko boye na mbengaka force tranquille nga zaka boye na otala bino boye nga ka boye so la singa mabe ngana mbimisa te na otala no mais tant on mbimisa yo mo comprendre to mama tu peux ça mutu te on comprend ça veut dire biso tout toi mibali mutu tout asuba na se na comprendre le biso tout osuba na se na ya mo o mo telemo ato osuba na kiv mais osuba na se so ki osuba na se te c'est que nde wana vraiment nde mo yone noko ba noko c'est que yone nzambe vi na ngana maboko no quoi mais so osuba na se vi na ngana maboko no te carrière na ngana maboko no te ça veut dire ndongo zo ba ki makambe ba cri ba nini wana ngana sala makambe ki lelo ozomona naza général na bango tout benga bango nyonso yebiso bango ke ngam na général na bango na siliki siko merci on a za général général ya bataillon ya animation ya Afrique mais tango zo babo o so yeba ke ba Bercy bana 4 ngai na lobby ngai nga ngam na lobby en plus ba Congolais ba loba ngo yopo benga ngana général eza général teke ya kombo mo vekaka normal non ngaza ma gene pour la ma mais ba Bercy ba mboko oh la Bercy aza Bercy ba ambulance avant na poto ba ambulance ba na ba Congo aza yi abetaka musique ne na Kinshasa mais ko ba yebi ke ngande général na bango na poa ya kobwaka na makambo na osala bamba kosa moni ko bwako ya ba 26 ya biso vecte toko bwaka nde cri ezala na makambo bwaka cri etika na mokili ko bwaka cri teke oyo bato babina na moka ba ite cri wa te nga bwaka ba cri oyo ko zalaka na mokili bakri na ngati lelo bato bayebi yango oyebi kilo te ekomi kilo lolenge nini tokomema ngo kaka karere ndule mpema me tokomema ye
mobala tikanga na bana kenda na ngola kilo ya mboko ya animation stade mema nzambe kilo non ça exercice mususu nana bwaka ba ezala mbanda na yo tire sikono ko tire bato mitema mabe o balinganga te baninga bakena liboso ozomona ba réflexion ba tout na ngapa c'est comment ya on est bino na ba lolo on est bino ba prétentieux na ba Fabrice Asila bolio Fabrice Asila to yona Fabrice Asila do pangu bateka bilamba na kasavubu ba chapona matete menga jene na lobie maestro wasila te mapangu na Belgique oluude na makampana napenga na batango loba oluude na makampana ezala lupango na eto futela oluude na makampana mona ngote ya lupango na eto eza oluude na makampana ko luka biso to yoka musique yoka ngana ko betelo via mutu te mona vandi bina ko betelo non mais musique non wana za hors musique pardon wana lo musique mais tant que basomba bilamba bachara biso to mona non wana hors musique te non wana lo yoka je vais expliquer yo qui on faut expliquer biso pe lelo omoni bloko lo bilamba eza accessoire ya musique bilam teni pour jamais au matana na lupango na podium oui na ngoti na podium bat bata lupango bat bata lo ndingo telemi exactement ça veut dire tu vois ça veut dire yo mutu lo yo o le mo comprendre que maïs roza na biloko bon na poser question j'ai la te pardon na expliquer yo yemba yo bi ke no cri no ezaka message na expliquer ngoti exactement yo na tena tuno comment biso wa congolais to ko lemba na ke ko ba ke maïs kana maïs a roza na biloko bon ngoti non mais on a dit mutu somba te na expliquer te po tuninga ezaka ya yeto ya yete na expliquer ko clair to mutu somba complet na basket 10 000 balles à un concert 4 concerts ndeti beti ba concert boy au moment que à là c'est 10 000 temps sur 46 000 imagine toi a rolemba te lobi pa osoma ngo susu loba na osoma ngo susu siko faut ayo laksa yo vine mo bimbana nini ala laksa bino de que aza prêt à patron na biloko osala na bilamba kotala yi façon na yi atambola na makan na yebi na bien nga question ngazabu tu viens de dire que vous allez animateur ou quoi bah Dieu se douter très bien alors mon tour dans ce que ça y est au lobby à que non bah nzemo na ezaka ba batterie na auto boire ezaka na ba message il manque Makengo est d'accord avec moi nga ce qu'on a vu Makengo tellement batterie na ba message yemba na lola boîte kozala te na lola kindumbe kozala te infidélité kozala te moi ça respecte en balité na lole kozala te donc ba bloko to bi que non te kozala te sans problème mais tant on yimbisko que non te maestro silate mapangu na Belgique eza lupangu yo bi mapangu lupangu na Belgique olude na ma campagne wana tuni a futela ka to ezaka ya ye mais yusko makambo yo otunanga makambo ya ko futela to ya ye mais tant ozoloba ya mutu c'est très bien que c'est ya ye parce que yo yebaka onga na loba wana donc eza ye tango na tangi loko na ngata na tangi loko yo yebango kaka garantie pe silaka kasi ya to yembaka baloba ki garantie sila lopango batika ko na biso le moza simple ko lemba ko comprendre te que wana za mayeso aza fabricant sa mayeso aza vraiment icône ya mboka oyo voilà neloko lobiana que notre za maestro sans problème mais aujourd'hui végétal biso de bikono ce qui mutaza pembeni ya moto azali maestro no lobby entourage na vie à bato wana tout ekozala normal mais bato babenga bayebisinga ko végétal lelo na végétal o azalaki pas bien affilé ba préféré mingi végétal azala pas bien affilé par rapport à vie na que végétal o azali et pas Fabregas maestro. Pourquoi? Parce que végétal bien affilé, on est au marché na babituka, végétal bien affilé, on est comme une vie luxueuse, mais végétal avec Fabregas, on dirait au kimi mboula la katia est balé, hein. Voilà un peu ko lobani par rapport ya ndenge ba kongo bani ba ko loba par rapport au bango ba ko constater na katia carrière na. Non, merci na ba. On peut ça moto fautité. Et sûr? Non, na mono kiti quoi. Na moto. Tu na mono quand tu moto. Faut faire comprendre bango. Végétal kimbate. Premièrement, na kimbate. Mais tout zangaka. Pour non na zuiti. Na zuiti. Nzamba osunga na ozo.
Tu vois? Ça veut dire, puisque ça la musique, pour tout ça la bien, pour tout ça la bien. Ça veut dire, bateau va la biso, bateau tout va vendre, va parler, on va aider la biso. Dans ma villageois, dans ma villageoise. Si on peut remarquer que tant sous végétal, bateau va bon, tant sous villageois, peut téléma. Tu vois? Et mais pas dans la habitude. Moi, je lis comme là. Ça m'a salé mon grâce pour lire comme car on a pays bakar na nga moko. Yo kana expliquer. Na lobelo au végétal. On a pays bakar na nga moko. Ils ont makam. Végétal ta mama kolo. Na autre zana mi tout quand ça na accident ma bébé. Ils ont makam végétal mama kolo. Mais ça grave. Na resomba na nga les sous. Mais pourquoi marteler ka likamami tout cas? Non parce que au le bien what. Qui na qui ce qui fait. Les boye il y a un monde na ino place que na kosomba na nga les sous mutuka. On a eu ma sala na ebi cop na sala ngo bien. On comprend? Et puis bateau va soutenir biso ba ko soutenir nga. Voilà, premièrement on végétal ça non sala. On a besoin ya ko tombola non na zong sa animation mboka na biso maningi zala. Souci na ngana yango wana. Mais yo motongo tala siko par rapport à carrière na yo un végétal. Ndengo zali pas bien affilé na ndengo oza lelo pas Fabregas na ba cri to ba non na ba cri. Ba cri au bois pas bien affilé na ba cri au eza et pas Fabregas. Au komi tcha na place nini que kuna eza ki mie to a oza mie est-ce que yango na zebso na général. Na général. Villanova est un grand frère, c'est un grand mouvement. Comprends? Philémon, c'est un frère à moi. Tu parles de bien Philémon? Bah oui, Philémon, c'est un frère à moi. Et Nzambe, ayebi nenga sala makambo na ye. Et tant on sala ki mouvement na ye, to sala ki wana, to sala pi osenga to sala. Lelo nazongi na maboko ya père. Et c'est un grand mouvement. Oko tuna te. Non, moi je parle pas de la personne de Billy non plus aussi des femmes. Je parle de tes cris. Omoni Lola. Lola mte bendi ba cri na nga mususu wo. Bato ba ko comprendre que mutaboka fa bosa sinani mutaboka mokolo yo kufa. Ezande oboka Lola végétal. Oboka prétentieux. Mutaboka tirer yende mutaboka prétentieux na Lola. Mutaboka kilo za boye. Lola na Fabrice asina ba prétentieux mutu yeko benda biloko tout onga na salaka na sima. Vous comprenez? Et ça ba nouvelle énergie. Il y a une énergie mon total. Na sibi pété na zanano. Ozo ka te biloko asiriye oyo mote. Mon pepeka ya pamba. Ngana bambola ngolo mona likolo wana mais patron le bino ezala bongo ezala kaka si mais mon pepa pamba na danse. Ça veut dire que nous avons des blocs qui sont des balais. Pas de blocs qui sont des balais. Ça veut dire que il y a des gens qui ont force. Ils ont bon, ils ont raisonné. Pour nous, nous avons créé la ok. Nous avons créé la grâce à Nzambe. Batman créé le makambu, batman koselo makambu, batman loba makambu parce que ngaka na vivre na on a évité so na ebili kamona te na bi na yebi yango te to kino tisuka pe na ola kisoke nzamba aka nzambe moko omona ngai so luki na guerre atokendaka wapi nga nakendaka pa banani wana basukisaka bato mokili nini ngaka vérité na pembe nanga omona ndenge na otambola nzambe otikanga te na nolia na nomela ata na otamba makolo wana otambola pe na nolia na omela. Non vivre, n'a pas végétal. Tu vois, dans un général na bango, na dimension. Mais parce que moni, je te vois bateau aux arnabino, surtout tout le monde a ce que Congo les quatre trop, on te verra dans comment la question. Aujourd'hui, et pas maïs au Fabregas. On dirait maïs sera commis qu'on négligé. Quand négligé. S'il te plaît, c'est sa question là. Ouais. Je répète encore, aujourd'hui, je vais poser une question. Au début de la carrière, on n'a pas Fabregas. Tant aux pardon, parce qu'à l'époque,
tant aux zones pas Fabregas suivi Makambo et les Carayona bien filé tant aux zones pas Fabregas à quel one ezaki au babi qui ont été zéro année tu m'en fous à babi on m'en fout un tabac tu es là moi bon on m'en fout un tabac pas colonel bah chuchoter pendant un moment et là maintenant on te néglige. Comme que mais on répond est-ce qu'on a bateau pour ça bah congolais bah yo bah musique en beaucoup en biso bah constater que parfois aujourd'hui on comme négligé na ndenge oyela ki na ndenge komi boye lelo komi négligé makasi liboso tango yaki wana ko chuchoter ko dorloter ko pakola poudre de longi aujourd'hui ba komoti ka bongo yo mola la 5 au chocolat 5 au sani tout on néglige non et puis bah singa ba preuve ça répondre nga bakoko néglige te bon toza bato mais na sûreté nga bako néglige mais toza bato te nga lobaka makambo na distance nalobi na compte na bango nabi na compte na nga nabi toza bato bakoki mpe konéglige nga mais na ndimi te ke nga bako néglige nga okomprendre parce que nga naza niamane tumba nga na ma guerrier la ville en Nova Tama sur la ibi qui stade mais azana guerrier à faux n'indimité et en plus maestro ibi qui ngana ma na vraiment gêné donc il y a beaucoup de bien en gêné na ba villageois ba baloba qui y comme na ye gêné pour la mapeka utala ba vidéo wana na benga comme wana nga mokote ça ba villageois na maestro ba benga nga comme wana et en plus na comme ça la musique na animation à Congo puis na orchestre na biso et ça na ça sûreté koya na ngai kozonga na ngai na Villa Nova ko beksinga ngana batikala ko beksina mo ngati papa pesa nga onga ba isenga ba pesa nga bana carrière musique na ko beksinga ndeni na bébé te musique meza musala ya musala fo utamula ba droit makami beleozombo nga sala cop na nga na kaka osa musique à part musique na melo mususu ya osala na posa te maisa comme sanga bébé na nana posa te na kuma nsuki nani pa maestro non ngaza posa maestro pesa nga kaka carrière nanga musana biso to sana ye espace na biso isili ngaza posa te maestro comme sanga oh chuchu nanga non ngana ya pona bongo te ngana ya pona saeli musala na saela batu misala on dirait ba langage ne comment changer parce qu'au début de cette émission il y a que carrière les alina moulai est-ce que tu voulais lancer un message par rapport à Elo Koloba qui wana que non carrière les alina moulai par rapport à pe makambo ko komela lelo mais oui carrière moulai il faut te ba makambo to lobaka te ba ndim to tambola makambo bele ogo ya pas l'idée que pour ba komisa yo afin chéri non ne obi pas pour nga ba poudre ba ni non nga na ya Villa Nova tant que musicien na ya sala musala na ya boulot na ya tina comme bébé ya président non pour à part musique to kuta na ati so musique ya to mo na ati tu vois le ba ke loko mo ezala bien nga végétal ya kana boy to solo li non à part musique toi lo musu to ça tout ça la musique kaka musique to sanga na so to kuta na musique mo ke patron ye pour to beta pe so musique na pe te to beta te un mois na pe tant que on mona maïso boiti tant que mon maïso pe na ko kangote attends le téléphone hein non lo ba ke na bengai ke boss non bonjour boss ni oya banga on normal après ça na la facilité oh nga sala pa na na problème na été so na bengi na miso ne to vano bo oya banga tu vois so azan ligne to na bengi na pe normal oya banga stade ndeni tellement ça patron tona batate osolane so likama osoleza te fona bengi na likambo oyo ezali na bitsa likambo ezali ke no boss tala boye na ya te lokola nazala bébé mapokola ba poudre non ngana ya mabulo okoloba na tristesse ne longa o non tristesse comment naza très à l'aise na route yo to yebi na yo mtu benga na ye naza kutoka fazer mais na ye Est-ce que vous avez dit beaucoup de gens non, mais Kotala que il y a Moussabou aujourd'hui il y a Moussabou Nakar Moussabou Nakar et puis voilà végétal et l'eau
207 et tout. Donc... Na mata 207. Non, ils ont un langage qui est koloba. Na mata ngote. 207 que non te aux piétons. Non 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 non, na piéton mais na mona na raté. Mona na raté. Na ba taxi, na mata taxi. Ngai te na loba, ngala yebi ko luwa ba kam so ta mola. Mutuka eza te ngai te wa faut répondre bateau ba ota biso. Mutuka eza ba accessoire ya musique. En plus eza ba prime d'encouragement. OK. Omoni musamuna nenga bonga mérité. Eza ba prime d'encouragement là. Mutema ma Yesu ngana yebi yango ti. Ngana okota na kata mutema ne fona ba makamni o raisonner. Non, to za bongo ti. Botika mona mai. Eza bien pour na biso ba végétal. Bravo. C'est bébé na mutuka ngo. Oh. Uno se bien. Sko bongo shomi tata mwana mutuka. Bongo Francisco tata mwana mutuka. Bongo Kenya tata mwana mutuka. Ba okona tata mwana mutuka. Ya musamuna ne mutesa nga pasi. Shomi pe mutasomele mutuka za maestro. Francisco za maestro. Kokodi. Sko ya musamuna ne mutesa nga pasi. C'est bina ba animateur. Biso na bo shoma sana. Si on a bibina ba animateur. Biso na biso ba animateur, shomi pas animateur. Ba on bali ba bana baka. Dévéhiculé. Siko ngai pende na bo stade mayor, siko ngasko na nanga. Ngata mona ba jeep na mboko, ngata mona ba car ba yebi. J'ai une question simple. Oh là là là. Si aujourd'hui Héritier t'appelle pour intégrer dans son groupe, tu vas accepter? Oh moni. Tu beta masolo to beta. La pose question. Non. Ceux qui lelo ba bengi o. Non, pour na mutuka te, na lobby pour na yo. Ceux qui aujourd'hui Héritier Watanabe t'appelle pour intégrer ce groupe, réponse les années. N'est-ce que pour na mutuka la question? Réponds-moi. Si aujourd'hui Héritier Watanabe t'appelle. Na molongo ya bato yo bazwangolu na nzambe. Nga hashtag na kokyo kosate yeba kenga nazana kati. Na tomboli maboko na ndimi na motima. Mobimba na ngai awa ngulu na ngulu. Misala ne kulu swe vegete memelinga bomo yo. Na merita kite. Pembeni na Yesu. Maestro ya gali susu. Bamwelo. Ça veut dire on musique to sala oyo ça va carrière biso. Lelo to sala hein toi na makambo bien bien. Tu vois? Ça veut dire faut tout nangane ko to makambo bien biso ba. Prétendez ou prétendez papa. Oh ka question me prétendez ou prétendez papi. Prétentieux, oh prétentieux. Oh prétentieux. Oh na lola baba reko salate kuna na lola. Na lola chugu ko bina mati. Na lola bajenda na lola. Alvaro Pini Tour d'Europe. Venangai. En tout cas question mo émission bo. Venanga baba shima. Et quoi mabanga. Venanga baba shima breso na lobi susu. Nathalie maman nanga Malizi Lionzo. Aïe. Malizi Lionzo. Ya pas Jean Savets Masamba. Voilà. Waka question. So tali sum panjo moni susu. Tali bien. Non mais franchement très cher internet. Voilà, je suis avec Végéta. Boni pa di peuple qui to. Oh, mon ba question fa tuna ne yango. Yimo monaki. Badi pepe bat tomboli bat olongola. Félicitations à Bino hein. Merci. Félicitations à Bino. Tomboli ba olongola. Animateur ce qu'il faut ça la bongo. Ozana pinch, ozo gérer vraiment peuple quoi. Ngaso na ye wana mo sikina za. Ngata boza 100. Ata bo boa na Bino ngapeso na ye. Na komi centième. Na ye wana pe na tie wana na fani wana la. Tu vois? Ça veut dire biso carrière ils en ont nous tout ça la musana biso bat bo bina bat bo CP là et voilà quoi. Yo mon bobi PC sur 10 on peut c'est biso mais to bédai 10 oui rançon 10 ya na comment écrire mo te boka kiwana na boka na bi ale no walengia maigo de la fora loba mwana na ndako na ye yo na lola baba reko salate ye kuna na lola 10 sur 10. Ferrego là. 10 sur 10. Maître Gims. 10 sur 10. Moïse Mbié. Nathalie. Héritier Watanabe. Nathalie. Ça bon. Na nenga mabete ya Nathalie. Bo talia Gims.
biso tant tobetaki ntango bango babeta biso tobeta na kitambo. La vidéo est circulée, non? Non, ngai natalaki te. Ouais, mais tout va être émission oya tini la vidéo on peut ça ba pourcentage. Ils ont qu'est-ce qu'on a ko boudete. Ils ont boyende to linga. Boyende to linga na végétal. Bon en tout cas bien parce qu'on éviter peut-être un jour aussi hein. Non, un jour té. Yo pour ça na yo lingi ko pour ça na ngapwana. Té na lobelo dabika un jour aussi. Tu vois? Non. Les paniers circulent encore. Bino nde batu bobisa ngama bina gina Congo. Bino o mona fani be. Tina sana na sim na ngaba tuté na ngaba tuté yo ka faux. Oh. Est-ce que lobelo ngabika un jour les paniers circulent encore végétal. Mais oui. Talakaka. Carrière ezamulayi. Ouais. Mon carrière. Carrière ezamulayi. Mais on va dire que carrière temena mulayi. Il faut tambola. Non. On a général na gene na sala makamu na comment raisonner lelo. Là on a produit Villanova. On a pesa makamu na Villanova. On a la kisa o ngana za ngo capable. Ngai sengo na ngeza la baki. Batu baloba ka beli baloba Fabrice Sila banini nena la kisi bango peke niveau. Ba moni bango moko. Bientôt le départ à Chomi. Est-ce que Non. Chomi a kende te ngana jene. Comprends? Nazo solo na not. Chomi kende te ngana jene. Chomi zo lia par na ye o aliaka. Végétal o lia par na ye. Musamu no lia par na ye. Ata bakatelo munena ya yo. Ata bakatelo munena ya yo. Atanga bakatelo ngaka yanga. Ndeni yo ka fuza muke. Kasi te. Nga pesa exemple bon. Pour ça na tia nga munene. Tamsu bwaki ona tia Chomi muke. Et cause en réalité tu as mambo le kango lelo. Non. Non expliquer it. So na tia ke Chomi awa. Nga boy. Yo pe comme tolo baki. Ni no tia Chomi a. Yango ngina tia nga nga. Nga tia boy. Na oli yango ka. On dirait réalité hein. Réalité ni. Très cher internaute, c'était la Végéta kilo. Ah, il m'a que ça les lots mambo tout pas na yo kaka. Végéta. Ah, au salinga bien en tout cas. Merci. La salle a la bébé. Jojo. Soki natali nzambo oyo abinisela kanga batu papa e na kwanganga na kota te o mena zwa mabala papa e na kwanganga na kota te o na soma mituka ya na kwanganga akota te o akendaka mikili azongaka jojo na kwanganga na kota te me kasi bato babinaka na mboko yo jojo kisi na simba te me bato bazolinga mosala na ngai jojo na kwanganga okota te me ado yuri apesa yo confiance jojo Voilà, très cher internaute, c'était Végéta Kilo d'Afrique. Quelques dédicaces avant que nous puissions clôturer cette émission. Voilà, Végéta. merci beaucoup. On a passé ma moto télé page Junior Moïbou, la bossanité Didier Matiti, mon vieux maître Volcan. On a passé ma moto pas à enveloppe de tout d'Europe encore. Babashi Mabre, la bossanité ban à Paris, Bardine Salazou, Julio da Costa, Janine Voulou. Na pesi bambo tebele belima sananga ya Yannick Babi Kabaka bazebele bele quoi bango tout bambo te na bango mère nanga Lizi Lionzo il y a pas Jean 120 Massamba vendredi tozala na inauguration ya restaurant ya mère tozala wana vraiment poto yena na kaza Kinshasa tozala wana vendredi quoi. Voilà, merci beaucoup, très chers internautes. C'était la Végéta Kilo d'Afrique. Alors, de mon côté, j'ai dit un grand merci comme ça à toi. Imako Makengo, d'ailleurs, cette caméra. Big up à toi comme ça. J'ai le Binta Mobutu, la patronne.
Alors, je m'en vais aussi pour dire un grand merci à Yaouli Mouché Nicodia Mboka, le Pakebo. Merci beaucoup pour les soutiens, Yaouli Moucheni. Big up aussi à toi, hein, Pablo Kini, hein, les grands déclarants depuis Luanda. En tout cas, merci pour cette marque de confiance. Sam Kunku, le nécessaire Namban, Nzamena Bango, Sam Kunku, les nécessaires Nikita Mavinga Angela, depuis Paris. En tout cas, je te salue. Big up à toi aussi, comme ça, hein, Sarah Chanda, depuis Paris, je te salue, Sarah Chanda. Hein, big up à toi. Mais aussi, hein, Maman Fatou Ilunga, la reine sociale, depuis Paris. Karine Yamala, patronne à Paris, toujours. Clarisse Binta, hein, ma grande sœur propre que j'aime beaucoup, Clarisse Binta, je te salue. Mais aussi Herméline Binta. Hein, puis encore, joyeux anniversaire comme ça à toi. Le prophète Christian Loukoussa, hein, Christian Loukoussa, église Cité des Solutions. En tout cas, merci beaucoup pour des prières. Ça me va en tout cas droit au cœur. Sans oublier Anel Kabafosset depuis Paris. Merci, on est ensemble.